Mbote na bino bandeko balandi emission na biso ya Harriet Kilumbu Shembo TV. Soki bomoni boye deja nzungu elakisi ete tokomoke na volume te mpo topresente bilei na biso. Awa toza na bilei na biso ya baestoma ya soso, bamisusu babengi yango zeze. Bilei na biso yango oyo ya estoma ya soso, tokangi moto yango oyo. Estoma ya soso na biso ezalaki pete mpona kolamba. Bamisusu te balambaka estoma ya soso oyo, basokoli yango neti ngai na banao ndenge nabandaki. Nasopelaki yango mai ya moto mpona zei, nasokoli yango kitoko, natiango na nzungu, nakateli yango poivron, natiango na nzungu, natie ai, natie tangausi na kati, natie pilipili, natie gu na ngai ya jimbo na kati, natie mafuta, nabandi kobalola yango. Natiaki mai te, kaka mai oyo nasokolelaki nde ezalaki na kati, nde ebelisi, nde nsima yango oyo ezwi ebeli. Me bamisusu balambaka yango lolenge nini? Bamisusu balambaka yango nde basokoli zeze, basokoli yango kitoko, batie mafuta na moto, batie mungwa na zeze wana na estoma ya soso oyo. Nsima bakomi kokalinga, mosusu baliaka yango kokalinga. Donc tokotikalaka na rythme moko te ke oyo soki alambaki kokalinga, nga mpe nalingaka kokalinga, mais il faut kochangeaka aire moko. Kozala na moto, papa chéri, mama chéri, ndeko oyo alingaka mpe mwa sauce moke, mwa sauce wana sikoyo ezala lumaimai te, ezala boye bloqué. Oyo soso tobengi yango sauce bloqué. Zeze na biso ebeli, bolandaki yango na premier épisode na esi bino biloko totiaki awa. Sikoyo sani na biso tokopresente zeze yango wana. Tika te topresente sikoyo zeze na biso, totokango awa. Yango wana eza elengi baya mwasi. Kanisa mwa tangausi ekotaki na kati, mwa pilipili ekotaki na kati, mwa tomate, mwa matungulu ekotaki na kati. Baya mwasi, kitoko. Kozala kaka te kaka kokalinga, kokalinga, kokalinga. Bomoni yango eza na mai, eza na mai te, ekalingami kaka yango moko, kaka na batangausi, matungulu. Botala, mai eza te, malgré senti kozika na se, me ezikisi biloko te. Bozomona etikali yango wana, bozomona mai te. Mai oyo tosokolelaki yango, yango nde etokisaki zeze oyo, mpo te baspice, bagoût ekɔta na kati. Botala ndenge bimi ya mwasi. Lutu nango tokotokela yango oyo kuna ezalaki ya moto, oyo tokotokela yango oyo. Bino moko botala ya mwasi, est ce que bozomona mai oyo nyonso ezalaka batomate, tangausi, zeze yango kitoko? Donc nakosenga na bino, ifo komekaka biloko nyonso oyo bato babosana. Biso tozosalela yango lelo, tokómi na baestoma ya soso yango oyo. Lobi bos na biso Olivier Bizako bake boluka makolo ya soso bolamba, tokolamba, mpo biloko ya bato babosana. Makolo ya soso mpe ezalaki elengi na Congo. Soki balambeli, basanisa wana soso, omona ozolia yango, ozoka elengi epa moto ayebi kosala yango. Yango wana zeze na biso yango wana, estoma ya soso yango oyo, yango oyo. Botala yango wana bien, elongi na yango yango oyo. Bomoni elongi na yango? Okotia na sani. Soki okolinga kolia yango na kwanga, kaka yo. Soki okolinga kolia yango na mbisi, yoka na mbisi, kaka yo. Soki okolinga kolia yango na nini, nkombo nango nini, soki okolinga kolia yango na makemba, po excuse ngai, nazwa na présente yango na kwanga. Nazwi na congélateur, nakochauffe kwanga na ngai, nakochauffe kwanga na ngai. Nazwa sa, nakotia kwanga na se te selon présentation. Nakochauffe kwanga na ngai yango wana. Baya mwasi, elengi oyo wapi? Nde sikoyo nakolia baestoma. Tala elongi estoma yango, bozomona ye bien te? Nde sikoyo nakolia yango na kwanga. Nakokata kwanga na mike mike, pilipili eza deja na kati, so nakobakisa pilipili kaka ngai nakolia yango. Mbote, mbote mingi. Bokota, boyami abonner. Baya mwasi, baya mobali, bosupporte biso, bomi abonner mpe bolike, botiaka mpe bacommentaire, kosala biso bien. Bacommentaire ezobakisa so bangenge, ezobakisa so bacourage, ezobakisa moziki ya YouTube. Bacommentaire wana botiaka, nalobi te kofinga. Mingi bapapa, bamama nde bazofingana, bana bajeune bazofinga te, bapapa, bamama. Bino bokotaka kofinga ba oyo basepelisaka bino, koyemba, bateatre, kolamba boye. Nzambe alimbisa bino. Nalobi nde bolaki yango, bolinga yango esika batie mosapi boye likolo na kokomante, esalaka mwa bien. Eza bino Henri Kilumbu, Shembo TV, masolo eza wo. Bonjour à tout le monde, bonjour à famille nanga Shembo mobimba, bonjour à mon producteur, mon boss Olivier Bizau na kata Canada, Toronto. Nzambe apambola, pesa ope mingi koleka lisusu. Bozala malamu. Ok, abonnez-vous. Eza bino mama Henri Kilumbu, Shembo TV. Na ntango nalongoli kitamba mpona si kolamba, nalia kwanga na ngai na estomac ya soso. Esalaka mpe elengi, esalaka mpe elengi. Baya mwasi, bokotakota.